Lekebele, nazuli
Elekebele, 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 Hallelujah.
solo penza to mona bola mona. Amen. Lokolo zana bomo eleki nyonso. Amen. Nyonso. Corona ekanisaki ekolonga biso. Loto nyatia. Amen. Bando ki bakane balobi ya komona sanzo telelo zana bomo. Amen. Ja mokuta atika na simba kaka yo lisusu. Parce que vous allez colonne à Bango. Amen. C'est pourquoi tous ont dit les lots pour reconnaître le bonheur. Amen. Dès ce qu'elle est la biso. Amen. Les deux hommes colomounen. Il y a coton dans un. Amen. Mystère et l'équipe mounen coton dans un des années. Amen. Mystère. Tombola Mungongo, Ambola Zanga. Puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Job 8, verset 7. Ton ancienne prospérité semblait peu de choses. Amen. Mais celui qui t'est réservé sera bien plus grand. Amen. Zamba bomba kabola muna suka. Amen. Na tongwa lelo kiteza ya suka. Ono bola munyo sobongisi sopa yango. Bola mungo banda ko bondela. Ali no no ya ibate. Depo bota mai zamuke. Lelo ya ngene zo ko meziyo. Zo sabe ani bole nyoso. Ni na reserva ya dina yo. Ko zana reserva ya dina yo. Ko zana reserva ya dina yo. Ko na bana na yo. Ko na yo moko. Lelo to zo na yango. Lelo na zo zonga. Na le plus grande. Na santé na ga. La plus grande. Na bafona ga. Na ministère. Roso ya malamu. Ya munene ko ko ministaki. Na zo zonga na ngole lo. Parce que banza. Basa de l'ignoso. Ko ko zonga pa yo. Parce que lelo na zo zwa. La plus grande ça. Oya kolo. Solo ministaki. Ko uta la lola. Papa de boko na yo. Eki sabon kolo na ga. No boko na yo. Eki sabon kolo na bana na ga. Lelo nzambe. Na yo pote kolo. Ya munene ole ki. Oyo bongisa maki. Lelo na zozo yango. La santé. Na ba faire. Na bisala na ga. Papa zo lo komi. Zoma sans ami. Au nom puissant de Jésus nous avons ainsi déclaré. Amen. Yem sans ambe. Onyo sezali ya yo. Et comme na lola lokola libamboli. Et kota na moi douté. Amen. Onyo c'est à moi de juillet et kota te. Avant comme les 31 minutes et puis ça me la yo. Amen. Tout ce qui va faire ciel, Seigneur, tout ce qui va dans la parole de Dieu, et kota na yo. Merci au plus tard, le 31 juillet 2020, Simba ya Kokolo, na Kongo na Yesu, Yoso yongizikona na Kokolo, Utana lola panamoa Seigneur, et koma na utre ya gloire, Banswa yango, Banswa yango lelo, Banswa yango lelo, Banswa yango lelo, Kongo na Yesu. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi déclaré. Amen. Comment on a pas ton Dieu. Aux âmes malades. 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 Papa, merci pour le beau monnaie. Vous allez engager Tongo pourquoi? Les nouveaux hommes dans les pambos. Un bon nouvelle là-bas. Un changement. Un guérison. Un exploit. Au nom de Jésus. Merci papa parce que c'est un yango. Demandez monsieur à disposer à Koyoka yo. Et quand le bonheur vend la mitema na biso. Et bongo le bila kelmabe. Mais comme ma pambo. Échec comme succès. Kolele comme sengo. Tongo lelo. Parce que c'est un yango. Nous pétons le maboko. Nous te grandis. Nous faisons ça. Nous allons.
salon zamba zamba et vous pouvez passer ce moyen malgré le confinement vous allez confiner ici quand Amen. Alléluia. Quand même ce témoignage vous allez confiner. Amen. Maman peut se série de témoignages. Alléluia. Le confinement. Et béni bazala quoi. Amen. Voilà, il faut témoigner. Pour te oser la qualifier pour votre mususu. Praise the Lord. Alléluia. Zamba zolokumu na makamunyo sasa debi sona mois de juillet. Ya mutu yezali ke tuzana bomo ile. Amen. Ya mutu yezali ke tuzana déjà bariche. Amen. Parce que ça sans la biso ya kuzona kokota la fortune financière. Et tu connais ça yo. Et l'autre zozombo. Amen. Tu as les deux actes zozombo. Amen. Ozozo na mbongo lelo. Amen. Pour le moment de télémi, exécutionnaire à banque financière, lelo zozombo. Bah toi quand c'est que le bon plan. Avant qu'il décide, un message va dire quoi dans votre téléphone. Amen. Voilà. C'est que téléphone ouvert. Amen. Bazo tindelo 1 million. Amen. Donc si ça côté ya malobo o était 115 ans basa. Amen. Et sengele bilembo mbongo eza na maboko na yo. Amen. Avant 18h. Amen. Ndeko moko yawa. Abisimba na ina zoke. Na matanga zokande ayepote. Ayebisa nzambe mobali na tel mitango mulai esika moko. Azozo promotion te. Tango ayi to bondeli. 2 semaines plus tard. Ya lobi batinda mbale ngala likasi. Samba lubite likasi eza muke. Azalo. Alléluia. Zamba tomboli mobali lelo. Aza mutume. Amen. Alléluia. Amen. Ami est-ce que na lembe est-ce que batozo mona makambo zamba zo sala. Akozo mona. Alléluia. Azalo. Les atongona. Amen. Les atongona. Amen. Ton numéro zamba ke onyo so ala kisibiso. Zo chango déjà en pratique. Amen. Parce que ceux qui ont côté dans zéro ensemble, aux allogo la zamba. Amen. Amen. Alobi banzela nanga isa banzela na binote. Amen. Banzela nanga isa likolo. Nzela nzambe ile tombola kamutu. Amen. Ceux qui ont moni mutu tombola sala mo isa ka côté na zela nzambe. Amen. Nganga ko tombola mutu te. Amen. Eh. Ceux qui a tombola sika ko boto nyos. Amen. Mais nzambe na biso akotombola yo a maintenir. Amen. Akosala ko kubanda ko mata likolo. Amen. Dans Isaïe 52, verset 13, mon serviteur prospérera, montera, s'élèvera. Amen. Place na ezakati na sete. Amen. Parce alors, tika baluka na soba komono le sous-sauté. Amen. Parce que nzamba tombola kazana ndako. Amen. Pour ça na que nzamba za préoccupé pour être yo simba mbo. Amen. Tokinga. Amen. Tema na nzamba zo punza. Wananga Marguerite. Wananga Prosper, simba mbo. Amen. Et sa préoccupation là. Amen. Alléluia. Amen. Nimeli nzambe kelelo po ezala motema na nzambe ekokokisa. Amen. Nzambe alingaka prospérité alibota na ye. Amen. Mais lelo maboko wana ekopambola. Amen. Nabi lelo ekoprospérer. Amen. Parce que ezali mokano na nzambe. Po ete tosala yango il faut yebaka na mokili. Mokili lelo eza confronté na makambo ebele ya pasi. Pasi ya mokili ebanda lelo te. Eza ya ba génération. Tomoni tango nzambe abengaki Abraham. Atiko benga moke kaka bata moke abengi ye. Ezaleli. Crise économique. Mokili mobimba. Tango Isaac memema mokili mobimba. C'est pour dire que vie ya pasi ekotika la bolongwa na mokili te. Amen. Quand les toujours vivre unique de son genre. Pandémie. Corona. Yoka komona. Evandisi makambo nyonso. Mutu nyonso aboye kite. Nakojimate. Abandana nda. Allez bien. Ba nyonso ba respecter ye. Ba avion y respecter ye. Biloko nyonso etosi. Etala makambo sa. Mokili mobimba batu nyonso bazolela mbongo. Batu nyonso bazolela mbongo. Mokili mobimba. Barenyo komi kosala. Tokosala nini? Nkite kwei économie epanzani. Bakomi ko
koluka mayele ya bomoto tala mayele ya bomoto ekosala eloko te il faut kozonga epai na nzambe nzambe apermettre eloko mpona kotalisaka économiste baza bato ya lokuta bamédecin baza bato ya lokuta alléluia pandémie lelo kaka nzambe wana nde akolobisa biso na corona eza eloko mosusu te nazalo mais atako bato bazolela nzela eza wana nzambe alléluia nzela ezali nzambe soki nzambe atalisi nzela te bokobima te etongo ya lelo nde okomona nzela ya kobima alobi soki mikakatano ezali ata eleki yo makasi mais ekoleki makasi te e soki eye nzambe akopermettre te eleki makasi parce que akopesa yo nzela tongo lelo ezokota na nzela makambo nyonso ezaki impossible ezokoma possible oyo esalemaki te ekosalama ok namoni mabale esalami awa na corona oyo esalami ndenge parce que bomonaki nzela namoni bato kotonga na corona oyo esalami ndenge babomonaki nzela ya yo ezopesa melo na tongo na bia yo ezopesa melo na tongo praise the Lord praise the Lord Alléluia. nayebi proverbe moko ezoloba na ntango elanga babuku bakosila te save eza ntango elanga buku emonanaka te parce que batumbaka nzambe mais malgré que bakotumba nzambe eziki okokutaka babuku bazali Amen. c'est dire quoi bango baresiste na moto baresiste na elanga tala wana ekozala témoignage ntango makambo makasi ekozala na mokili yo kolonga nazoyebisa motu moko okolonga parce que yo oza na nzambe moto ya makasi na yo aza nzambe azalo bafongola bible na biso na Jérémie Jérémie 33 verset 20 Jérémie 33 Jérémie 33 Ainsi parle l'Éternel. S'il pouvait rompre mon alliance avec les jours et mon alliance avec la nuit, en sorte que les jours et la nuit ne soient plus en leur temps. Alors aussi mon alliance sera rompue avec David, mon serviteur, en sorte qu'il n'y aura point de fils régnant sur son trône. Et mon alliance avec les Lévites, les sacrificateurs, ils font mon service. Praise alors. Nzambe alobi asala boyokani ya butu pe na mo na mo. Ceux qui ont moni butu yeba ke moye kobima. Amen. Ceux qui ont moni moye c'est que butu ekoya. Amen. Asala yango ezala alliance. Alobi boy. Mais ndenge na sala alliance entre la nuit et les jours. De la même manière que la sala alliance na David. Alliance c'est salama pour la batu. Amen. Pour na yonanga. Amen. Nzambe asala ke alliance ezala disponible pour na biso. Alobi banganga nzambe balewu nyonso oyo nyonso basalelaka ye baza bato alliance. Amen. Alléluia. Amen. Ozali awo oza mwana alliance. Amen. Alliance no na nzambe ekotikala kobukanaka te. Amen. Mpona nini nzambe na yo aza nzambe ya alliance. Amen. Libota na nzambe bango nde bakotaka alliance. Amen. Tikana yebisa yo mosala nini alliance ezosala. Malachie 3 verset 18. Vous verrez de nouveau la différence entre les justes et les méchants, entre celui qui le sert et celui qui ne le sert pas. Bokomona bokeseni kala mingi te. Peut-être les obangata lelo. Amen. Na ba wi ba tu yankanza. Amen. Ba tu ya mabe. Ba to ba tuka kanzambe. Ba to balinga kana bango nzambe te. Alobi bokomona différence ekosa ekosali. Pona ni alliance ezali ko exalter biso na mapasi nyonso ozomona na mokili. Tango mokili ekolela pasi nzamba akoya kobimisa bino. Amen. Nzamba abimisaka bato na mitungisi.
na horaire ya vie bato bazo kufa gauche na droite na moni na Italie premier ministre aleli asimbi mutu ba minga nga bakome incapable mokonzi ya mboka États-Unis abandi kusala mapeka asutuka 150,000 morts bazo kunda bango lokola bambinzo asimbi mutu tala yo kutika na kusimba mutu eza lelo komoko te koka musayo te ata ye na gauche na droite et komona ye koleka amen amen tala zale koti na banda ko na biso te na sazo franchement pas amen to zangi eloko te ok transport ya kuya chaque jour amen tala mutu akukanga yo nano abotami te mutu akutelemelo nano abotami te alliance na Nzambe ezobimisana baolwere ya vie bisika bato bazokoya yo kokoya te parce que alliance na Nzambe ekotelemisa yo amen. Praise the Lord. Alléluia. La verset 12 kola lobi bikolo nyonso Malachie chapitre 3. Toutes les nations vous diront bienheureux, car vous êtes un pays de délices, dit l'Éternel. Oyoki, tango bato bazo lela, yo zo comme mama, papa ya eseng, mama ya bolam, tiko zo ngona journal. Balobi bato nyonso bako témoigner pour na bino. Amen. Ndako na yo ekotika na kokota pasité. Amen. Oui, zo comme la bato na saison ekokoma te. Amen. Okokunda mutu moko te pour la corona te. Amen. Parce que biso toza exempté na nzela ya boyokani na Nzambe. Tala. Bana mutu moko bakolongwa kalmingi tena poto. Amen. Nzambe sai. Amen. Alléluia. Amen. Ndako ne kozala vite. Amen. Parce que Nzambe azo surprendre na bolam. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Bako benga yo bapesa mikanda immeuble 3 niveaux. Amen. Amen. Ozonga? Amen. Otali esiko ozokuta ka mwanda kwango otali esiko ozokenda. Wana Nzambe mutakusana. Amen. Kota na alliance na Nzambe. Eza lelo mo te kutika na pasi mutu akosa yote. Amen. Praise the Lord. Ata ozaki na mabele nini tutangi na 115. Ozaki na se ya mabele Nzambe akubimisa yo. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Zam kola mutu moko. Amen. Alléluia. Zam kola mutu moko. Amen. Malachie 4, 1 à 2. La 1 à l'obi, moto ya makasi fournaise ardente koya. Mais la verset 2 à l'obi, mais pour vous qui craignez mon nom, s'élèvera le soleil de la justice. Amen. Ok. Bah oui, vous allez ko banganga. Moyo ya changement, Yesu. Le soleil de la justice c'est Jésus. Amen. À côté de manangambu na yo. À côté de manangambu na yo. Mabe kozonga na kana bako. Amen. Ona munde kolanda yo. Amen. Basalo. Ata ko malade ekota na nzoto, lelo ekobima. Amen. Parce que lobi azana mapapu na ye na guérison na yo. Amen. Voilà, alliance ezokotisa yo dans guérison totale. Amen. Dans santé totale. Amen. Munganga moko ta ko kucha mukongo na se. Amen. Basalo. Ata ozobunda bunda nango, mais hôpital okokota te. Amen. Zamba big ça zo big sogole. Amen. Basalo. Parce qu'alliance ezali ko exempter biso na makambo ya passe. Amen. Basalo. Alléluia. Agé chapitre 1, verset 5. Zambazolo banabiso, considérez vos voies. Matali kolongo. Zouanzete. Kitanango. Otogeraganda. Et j'en aurai de la joie. Zambazo zela maboko na yo ezela na quelque chose ya kotongelele ndako. Amen. Bazalo? Alléluia. Yemabo. Tine nini Nzambe azopesa biso mbo? Hein? But nyonso ya richesse ya Nzambe ezali mpona promotion ya royaume. Eloko ya liboso. Ezali mpona consommation personnelle te. Soki ozosenga mbongo kaka Nzambe epesenga mbongo, esenga mbongo. Soki amoni tina ya mbongo te, okozwa yango te. Na zondi mena Nzambe kelemba to changer lolenge ya kusenga mbongo epa na Nzambe. Kolo mbongo ezali.
Et l'oko ya liboso, bokonza nzambe kende liboso. Praise the Lord. Alléluia. Tozo ba évangéliste ah to kitinda bango atana poto bakende koteya. Mbongo na ye. Amen. Totongela nzambe ndako awo oyo kokamwisa bato. Amen. Awo nalemba. Amen. Nazoka mena mutonda. Amen. Tala kala mingi te na nzela na yo bato bakoyebele bakoyeba nzambe. Amen. Mbongo na maboko na ezali bokonzi na nzambe etombwama ya satana elimwa. Amen. To vide en fer totondisa royaume na nzambe. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Namona ba Facebook batebele bakomi pona nini ba église ezobanda sika. Tala. Otanga na Bible. Bible ezoloba le 15 août wana eza mokolo ya célébration. Amen. Eza na Bible. Amen. Oui, oui. Regarde, mokolo ya célébration. Waba. Tala. Oyo eza mboka bilaka. Amen. Église nde kocélébre koleka ba babali. Amen. Est-ce que ozokanga be? Amen. Mokolo oyo baluki ya 15 wana. Amen. Eza mokolo ya sabato ya kocélébre. Kende na roi omoni yango. Amen. Praise the Lord. Tala, kala mingi te kocélébre. Amen. Richesse ya nzambe ezoya na maboko na yo. Amen. Pour la célébration. Amen. Pour la célébration. Amen. Deutéronome 8, verset 18. Kolo alobi, ngai moto napesi ma koki. Oyo bazoleka. Oyo tata mobimba boyi. Na mwasi na epa tata na ba. Tala, bima na ndako ya tata na yo. Amen. Forme nyonso asone lelo ozobima. Amen. Ata obali te a 58 ans okobala. Amen. Praise the Lord. Parce que alliance ekolatisa yo ekolongola na makambo nyonso ya pasi. Nzambe alobi na kopambola yo. C'est l'alliance d'Abraham. Alléluia. Jusqu'à 25 ans, il a été au Kobota. Mais alliance, le coup, les équipes alliance. Babima na soni ya kuzanga Kobota. Kala, kuzobi mana soni nyo sur vie na yo. Amen. Alliance sans besoin de mission de la forme nyo sur manière. Amen. Ata ba lobi famille na yo nde ya suka ba manière. Yo kobima. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nanda ba komi na Nzambe komona. Bato nyonso batambola na Nzambe na vie ya pasi. Babima na manière na ba. Amen. David na Zamba. Zamba lukai na Zamba. Tala. Zamba akubimiso na Zamba na yo. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Zamba zolo kanene akotia roi. Mutu moko akende Israeli kutala prophète. Zamba lobi mutona na zolo kayewa. Tala, lelo Nzamba zolo kayo. Amen. Vinyo so pasi na yo Nzamba akubimisanga. Amen. Eza mutu ya suka te na kati na bomo na ye ya komona malere. Amen. Azalo? Amen. Alliance na Nzambe non seulement zola tisi biso, mais zolo ngona vinyo so ya pasi. Amen. Vérifier batu nyonso batambola na Nzambe. Bomo na bango nyonso ya mabe Nzamba bongola ya. Amen. Ezo banda pe na yo. Amen. Ezo banda pe na yo. Amen. Ko kanisa te ke oza mutu ya pasi ya suka te. Lelo zobima. Amen. Na bile lelo zobima. Amen. Yango ke 2026 la fina yo zali kolo. Amen. Azalo? Amen. 2026 la. Amen. Nzamba ku surprendre yo. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Proverbe 10, verset 22. La bénédiction de l'Éternel qui enrichit les fait suivre d'aucun chagrin. Alliance na Nzambe ezomema lipamboli oyo ekopesa bozwi emawe ekotika na kolandaka yo lisusu te. Amen. Tozozonga toujours na vie Abraham. Depuis Abraham asala alliance na Nzambe, même na kimubange na ye atikana kosouffrir te. Amen. Alléluia. Amen. Yo kosilisa awa na mokili mutu ya malamu. Amen. Richesse na maboko. Amen. Zoto no kolongono. Amen. Nyonso ya malamu ya vie na yo ekopesa na yo. Amen. Parce que alliance na Nzambe ezali komema lipamboli oyo ezali kopambola biso. Nsima lipamboli mawe kozala te. Nabi mawe kozala te. Mutu wana azali awa. Nabi mutu wana azali awa. Les clés essentielles pour entrer dans le monde de la fortune financière. Clés essentielles pour entrer dans le monde de fortune financière. Nous allons à Romains chapitre 8, verset 6. Romains 8, verset 6.
L'affection de la chair, c'est la mort. Tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. L'affection de la chair, c'est la mort. Tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Yebabo. Quand vous botami asika, vous commis mutu asika. Makambo nyoso akala etiki bomo ina yo. Bible zo lo baba o babotami na nzambe ba komi molimo. O komi esprit. Jean chapitre 3 verset 6. Pourquoi? Nzela ya liboso ye kosunga yo au compte de la fortune financière, c'est soyez spirituel. Amen. Amen. Soyez spirituel. Amen. Alors, l'affection de la chair, kolinga nzoto et koéloigner yo na nzambe. Amen. Galates 5 verset 6 c'est le dit, marchez selon l'esprit. Vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Ceux qui ont tant de manifestations en nzoto, ils ont plus que le fruit de l'esprit. Amen. Hein? Verset 19. Ebeleao, bondok, bonganga, koswana. Eh, tala. Zamba komona yo déjà kunate. Amen. Na lolendo, zamba mona yo kunate. Amen. Na lokuta zamba mona kunate. Amen. Na bundumba zamba mona kunate. Amen. Grâce à l'eau. On peut continuer à causer Christ entre temps aux andos. Et qu'on s'en a maté. Causer le chrétien. Amen. Zonge pas na kolo pesa motema wana. Kolo na lemie lokolo. Ezana motema kwa bando kusala bafe. Azo kende bandaka azo. Mkora bongole ki motema. Azongi kana bato moko bando ko kende. Na baninga na yeba zo beta dama, zo ko beta dama. Babengi me yako beta dama bite. Kana zo suna maboko te. Oh. Yabane zani. Abite ko maboko za ngate. Ekumi ya Yesu. Amen. Alléluia. Maboko na Yesu ekokende lisusu bisika Yesu azate. Amen. Makolo na Yesu ekokende lisusu bisika Yesu azate. Amen. L'affection de la chair c'est la mort, la mort. Et belé bazo tambola bakanisi bazala bomori. Zoka deba kufa. Amen. On est vous en partage na. Amen. L'affection de l'esprit. C'est-à-dire kotisa mbuma ya molimo kati na yo. Zongisa bolingo. Zala mama esengo. Zala na maîtrise. Atali ka mama yendenge nini. Continuez kosala bolamu. Amen. Grâce à l'eau. Ba mwana yesu sote na misale ya nzoto. Wana nde tobengi spirituel. Parce que tant yo botami ya sika, obotami déjà molimo. C'est-à-dire mutu ya kati na yo, aza mutu ya sika. Zamba a besoin de poso yote. Amen. Azana besoin mutu ya ka. Amen. Allez bien. Dans avantage koleka le poso. Tala, ko banda lelo, yo koko yete na misale ya nzoto. Amen. Nazo donné aux allez libérer dans nzoto. Parce que aux allez spirituel, ya vone kokumba yo, kokota na dimension ko zombongo. Amen. Toutes les bénédictions que vous voyez sont spirituelles. Ephésiens chapitre 1 verset 3. Béni soit l'Éternel qui nous bénit de toutes les bénédictions spirituelles. C'est pourquoi mercredi, il y a un makambo est un bon mystère. Et un mystère pour l'année, les aspects spirituels. Allez bien. Alors bien, ils ont mon anaboïté. Pour l'année, ils ont molimo. C'est emballé en esprit. Esprit en ezakati nanani kati na yo. Amen. Tala mbongo ekuuta libanda te. Amen. Changement ya vie ekuuta libanda te. Amen. Ekuuta kati na yo. Amen. Parce que ça mutu akolimo. Amen. Parce alors, Alléluia. akani si zamba zo songa biso ko ete église ya lemba tozala exceptionnel. Amen. Alléluia. Motema nange zo punza komona bino tobimi batu ya esengo. Parce que ozo visiter ndeko sans critiquer. Amen. Ozo sala otonga kate. Amen. Nazo kamera motana. Amen. Amen. Eza obimia obandi critique. Opesi moto bandi kotombola. Na moto na sel la kaye. Te. Alors, Amen. Paloubi, quand on s'affectionne à l'esprit, nous avons la vie et la paix.
tala yo zo koma mutu akimia lelo trouble nyonso ya vie lelo parce que zo koma spirituel ezosila na kombo na Yesu. Alors 3 gens de alobi bien aimé abengi bino ba bien aimé, je souhaite à ce que tu prospères à tous égards. Bah oui, va prospérer, mais ça va bien aimé. Bien aimé, mon corps prospérer. Alobi à tous égards. Alors, aussi, il est comme au au foloki. Au salon commerce, au foloki. Ok, de Moussala, au foloki. Tala. Au tala bateau, au salon à côté. Compagnon n'est pas mon amanatine à la yo. Amen. Amen. Parce que yo, aux alliés pas mourir la compagnon. Amen. Tout est Joseph Agoyeb Sayo. Amen. Esclave, domestique, à continent d'accord mon conseil. D'accord, bandit au pamboulin. Amen. On a dit, Yosa Nazar. Amen. Yosa spirituel. Amen. Zamba pamboula kaba me chanter. Amen. Amen. Le col aux âmes me chanter. Vous osons en aller pamboula. Amen. Razalo. Razalo. Deutéronome 8, verset 18. On a le dit, là, nous avons dit, nous makasi. Makasi. Nous makasi. Nous makasi. Il y a une seule alliance. Alors, deuxième chose, tout compte la dimension que vous avez solo, c'est s'engager dans le sans colemba, dans la pratique de l'alliance. S'engager sans se lasser dans la pratique de l'alliance. Quand vous avez une alliance, vous les battez. Bible zolo batokomona bangona bazolela na semence na bangona maboko bazolela tubake kolona bazongi lisusu bazolona alobi kaka bango wana nde bakozonga lese ntango bakobuka saison na yo akobuka esekoki. Alléluia. Dans ce continent koyebisa yo okoyena dim esikoyo otia mona ba conteneur. Parce que ça c'est son yakubu. Alléluia. Alléluia. Oye nango na église na batu so bakamu. Amen. Amen. Dim na yeko to tse batu mitu. Amen. Parce que engagement nyoso zali kobi pesa na alliance nzambe. Bien aimé, okotika laka jamais donner moko. Amen. Philippiens 4 verset 15. Vous le savez vous-même les Philippiens. Au commencement de la prédication de l'évangile, lorsque j'ai parti de la Macédoine, aucune église n'entra en compte avec moi pour ce qu'elle donnait et recevait. Okay. Plus aux autres, salana, vous savez en colo, aux autres lona, aux autres font le compte na lola. Amen. Aux autres font le compte na lola, onyo sope saka. Ndengo yo kilo banaza. Pesi babola, pesi babota na biso, pesi ba papa na molimo. Ozo son ecclesia, ezo kende liboso. Compte ze fungwama. Amen. Vous faites le seul à le faire, car vous envoyez déjà à Thessalonique à des reprises de quoi pourvoir à mes besoins. Ok? Bazalaki ko pambola yena biloko na bango. Bazo kanisa musala nzambe esika zalaki na nzamba. Bazalaki ko pouvoir pour naï. Ce n'est pas que je cherche les dons, mais je cherche les fruits qui abondent pour votre compte. Amen. Plus vous allez constater la nzambe, compte na yonde zo fuluka. Amen. Sikane ebisa yo. To ko 6 2020 te. Vous allez compte. Amen. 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 Parce que quand il y a des choses au fond, il y a pas que ça facile. Amen. Mais alors, et ça n'a facile. Voilà. Papa, nous sommes côté de l'homme Kanda. Tout le monde est bon, le côté. Amen. Aboutoua Nazareth. Aboutoua Nazareth. Aboutoua Nazareth. Yo beaucoup au Cabo. Là, la formule compte. Dans vos autres dans la lola, banque pour recevoir Yango. Amen. Mais alors. J'ai tout reçu. Et je suis dans l'abondance. J'étais comblé de biens en recevant par Épaphrodite ce qui vient de vous comme un parfum de bonne odeur. Un sacrifice que Dieu accepte et c'est lui qui est agréable. Tant que nous sommes sur le thème de malam, et zo matam et pas une ensemble de logo la mbeka ya solma. Bien aimé.
ata opesaka 1000 francs na motema malamu eza na solo malamu epa na Nzambe. Yesu atelemi na kitunga azotanga ndenge bato bazopesa alobi bango nyonso bapesi ebele bapesi eloko te me mwasi oyo apesi kaka meye mibale apesi ya mutuya tala maboko na ye ekobanda kopesa ya mutuya okozala témoignage mpo na Nzambe. Nzambe akomaka totatela mpo na ye tabi Nzambe akotatela mpo na ye. Yoka 19 et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Ozozonga lelo na provision surnaturelle. Lelo okomona basaka fufu ezokota na ndako na ye. Okomona mbambo na mabenga na yo. Parce que la provision surnaturelle ezana mpona bato bazalaka engagé na alliance. Allez bien. C'est l'alliance. Kala mingi te. Sécheresse na yo ezosila. Mais alors, le troisième, nous devons nous engager à être une bénédiction. Ok. Niveau nyonso zali, même il y a 1000 francs. Maintenant, vous partagez. Vous avez maman, foufou na ndako na yo, ata eza moke. Muto nous avons la joie yenga peut-être la joie ibisa yote. Zo foufou na pesa. Amen. Mbongo ane tikali moke na poche na yo. Muto na zaki transport pesa. Amen. Zala une source de bénédiction. Amen. Komi kangate. Allez bien. La zone de Nzambe que saison oyo. Tangu yoko komaliziba ya mapamboli. Tala. Nyonso zo mona na lola ikokita na vie. Amen. C'est l'effort. Kuchona kututi. Amen. Mais pambolaka. Amen. Pambola. Atala baloba. Kende malamu. Nyonso kotambola malamu pona yo. Praise the Lord. Plus vous allez sous la bénédiction, plus vous allez dans ça. Amen. Amen. Zamba vous allez na yo. Pour être vous allez continuellement les iba. O yezali ko pambola baninga. Maman moko na haine. Azui makanisi ko encadrer ba orphelin. Mbongo te kaka makanisi. Tango bandi kusala ngo mbuke azosangisa batu azosangisa bana mbongo suki abandi kuzo wapi toyibite mais lokola Nzamba alinga ka mutu wa bongo Nzamba bandi kufula ba porte pona mwasi. Amen. Kufo ya mwasi wana barua nyonso mukili baye. Amen. Ah raba santa dala yo kozala mutu honnête. Amen. Kufo mwasi simple azaka président chef wa quartier te ministre te dala kozala susa mapa. Amen. Ezaka makambo mike wotu mwana na mike tozo rejeter ya monde sala kabatu. Amen. Dorka sazo tengela batunda bilamba ayiba ine iteke bilamba ne ko banatina na mapambo ninyo sozo pambo la batu ekupambo ndei. Amen. Nazaro. Alléluia. Ça a une source de bénédiction. Proverbe 11 verset 24. Tel qui donne libéralement devient plus riche. Plus riche. OK bon. Zamba ne biso za Zamba plus. Amen. Alléluia. Amen. Tango yozo pesa okosutuka yozali abondé. Amen. Okosutuka vous a débordé. Amen. Alléluia. Amen. Vachement béni. Amen. J'ai dit bien vachement béni. Amen. Toi Nazarakatia. Amen. Toi Nazarakatia. Amen. Alors mais celui qui épargne à l'excès s'appauvrit. La loi économique a déjà défié. Si vous épargnez en économie, vous allez bien. Les gens vont dire non, il ne faut pas épargner, il faut disperser. Alléluia. Ceux qui ont l'économie, vous épargnez, vous avez économiste. Les gens vont dire non, ceux qui ont 1000 francs, Amen. Foufou Yandambo, on a pesé. L'obi Okuya. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Vous savez, Nzamba kena ndako ya veuve. Vous voyez ce temps là. Awa, vous allez comme fumu muke. Yezaka ngai na mwana tolia tokufa. Tala yoko kufa te. Amen. Na basi wana Nzamba kumpimisa yo. Amen. Alebi na ibo. Pesa d'abord. Alléluia. Tango atosi alambeli fufu.
asutuka ndako etondi pendant plusieurs années. 6 ans ya nzala mwasi wana zona. Nzala ya mutu moko ezokoma na suka lelo. Basi ya mutu moko ezokoma na suka lelo. Chômage na ezokoma na suka lelo. Parce que vous êtes engagé à cause de une bénédiction pour les autres. Amen. Bien aimé, kokanga maboko na yote. Okinga? Amen. Muke ozomona ezala kutu ya yote. Amen. Yeba ke tozaka ba gérant. Amen. Ozaka ka gérer apa? Ya bamba. Soki bazoluka ngo pesa. Amen. Kapeteli bino lisolo ya mwasi mama moko ayawa yebisinga lobi. Papa. Nani mutu aliboma? Ayena butu na 23h. Biso na mulunge tovanda ndako. Aya zo teksa, ayi mama oyi pesa nga mai. Habite na lebi na pesa mai te. Na pesa mai te na lebi. Ayi site mama yo pesa nga mai. Ayi site papa pesa nga mai. Albi na mwana ikende pesa mai. Nakupwa bien. Mutu aliboma. Bayi ba pesa mai. Yokai. Daye rozo sala fier lupango. Daye bubunda kapona lupango. Ba chele ba arma na lupango. Luwana yo sana lupango. Wasa sutuki Alléluia. Amen. Kopo ya mai epesi zamba bandi kosakola. Amen. Siko alobi na bango kopesa ngali na minute kopesa lipa tozala mbongo ya kopesa lipa te. Babi d'ailleurs boliete. Makambo azoloba makambo ezala ndako. Amen. Alléluia. Tala zale le pamboli ya bato. Amen. Maman mosusu alobi kopesa 500 francs. Tango apesi 500 francs alimo. Na tongo bamoni ka camion eye. Babengi mama oyo. Oyo azaki ya mai. Biloko ebandi kokita. Amen. Oyo babengi na poto le même jour. $3000 na maboko. Amen. Tala, lipamboli ya moke ezoprovoke na nzambe ekozoma ya monene. Amen. Kasalo, mutu ya liboma. Tala, komi kucholaka bato te. To ekole na nga te. Premier ekole eza kuna te. Pambolaka nde bato. Sala besoin ekolo te. Kasalo, sala pambolaka bato boyi te. Sala nzambe. Amen. Obi, nzambe ayaka na baforme be. Ebele. Lokola mutu ya liboma, lokola mwasi ya ndumba, lokola ndenge moko boye. Mais soki ocholi nzambe. Amen. Tala, yo zali pambo. Amen. La bio zali pambo. Alléluia. Balobi, l'âme bienfaisante sera rassasiée. Amen. Motema etondisami kaka kosala bolamu opunzapunza. Tala, bato bakobanda kokamwa yo okolongo na mabele otiki yango meke. Amen. Ozokanga bien? Mpona nini motema na yo ezala mpona bolamu. Alors, et celui qui arrose sera arrosé. Lelo bako arrosé vide. Amen. Bapamboli nyonso osala na libota na yo babosana nzambe azozongisa lelo. Bokola baleki baza na poto bazofinga yo lelo nzambe akozongisa lelo. Sozokanga bien? Kasi nzambe azolobela motu moko. Alors, continue kosala bolamu. Le quatrième, marcher dans l'intégrité financière. Job 1:3. Nzambe ayebi motema na biso malamu. Ayebi etamboli na biso. Ozala besoin kozala correct na makambo etali mbongo. Job chapitre 1:3. Balobi, l'homme intègre, craignait Dieu, se détournait du mal. Bongo nzambe apimela mbongo mpona nini? Kochangeaka bachiffre te. Moto moko alongwe na mosala atourne bachiffre abongisi mosala mpona 300 000 alors que bazofuta $500. Mais wana ekozala liboma bien aimé, tambola bien ata otikali vide na poche ezala intègre. Amen. Moto moko azotongisa ngai na telefone paster napesi ye 33 sec ya makala na 33 ya farine mais azomonana te. Pourquoi? Ekokanga vi na yo libele na malédiction. Amen. Vous savez, biloko ya mike mike tosala kekanga bato. Amen. Faut faire beaucoup attention. Amen. Faut faire beaucoup attention. Bapesi yo mbongo kende opesa kingani ekokoma te eza intégrité. C'est intégrité. Mama moko ayoki yebisanga moko miswako omoni papa wana
Na pesa ka mbongo ba pesa. Tangu na tuna ka frère wana ekoma kate. Bien aimé, zala intègre. Amen. Ce qui est ya yote. Amen. Très bien. Intégrité ya nous nous permettre Zambe atambole liboso na. Genèse 17 verset 1. Abraham. OK, na moni o tosinga. Mais sois intègre. Zamba ko contrôler muto za intégrité. Zoka a ko contrôler yote. Ayebisi Abraham, je commence à te contrôler parce que tu dois marcher comme un homme intègre. Il faut faire attention avec les chiffres. Nous sommes comptables. Razalo. Nous allons libérer notre corps. Amen. Nous sommes le Saint. Nous sommes le Saint. La Genèse 26, verset 1, 12 à 14. Cherchez à être guidé en permanence dans vos efforts. Cherchez à être guidé. Bien aimé, tous nous comme bien. Mais mouton ko kambozo misoliza kanza za. Komi kamba yo mo côté. Amen. Ah on peut exemple nzaleye. Pandémie na tangu na bango, na tangu ya Isaac. Entreprise zo kanga. Ya ke pa roi. Roi na zo kima mboka oyo. O yo zo sale lo côté. Roi za na lo côté ya kopesa na ta ya récession. Amen. Amen. Tout le monde peut se millions. Parce que la pandémie est là. Mais, les gens ici, ceux qui ont toqué à couper ça. Amen. Amen. À quel pas roi? L'andaka directive yaza, va faire les autres salles. Pour le moment, on a tombé. À qui écoute? Nakaya kusoma mingu ndindi. Est-ce que ça m'a levé au terme mingi? Hein? Attendez, nous écoute. Allez bien. Amen. La Bible il n'est pas donné à l'homme qui marche de conduire, c'est pas. Amen. Matambe na yo, tikazamba kamba. Amen. Alors. Tikazamba kamba matambe na yo. Amen. Ba faire les autres uta na mutute. Dans les lots bato ebele bazo santa. Amoni mama otimi kata awo. Ezo tambola, zo teka. Ipa yekutia. Okoteka te. Parce que ça ya yote. Amen. Tikanza bakamba yoteka mika te. Amen. Zambe na biso longola kapatu ya muke. Akomisa ka bangu ne? Amen. Na mona tata moko na village na biso. Azoteka mungu ya muke, mungu kaka ya muke, boso parcelle. Azoteka. Batu basotuka ba conteneur ya mungu. Amen. Yo kanza me makambo sana. Ba pesa me mokombo ya mungu. Zoka ake mabele atikeli bana mutu abanda na zéro. Zambe amona ka faible commencement. Amen. Mais akomisa ngango grandeur. Razalo. Pona nini? Parce que vous allez guider. Amen. Tala, désert ya mutu moko ezosimeli. Amen. Désert. Vigno sozo mona sala désert. Tikanza mbakamba yo. Amen. Ozobi bana désert okoma na jardin na yo. Amen. Razalo. Amen. Mwana biso asalinda. Asalina jardin na kati. Komi kuna ngabi. Oh lola penza. Vi yango wana. Alléluia. Kala mingi te. Ozolo mwana ndako ya moke wana. Amen. Kuma tana ime. Amen. Est-ce que mutu anazala? Amen. Ozoka bana za. Amen. Mutu mwa ke kutambula na mai. Ke kutambula. Abuli kama kanisa na yelo bi simba mulangi wana. Simbi mulangi. Atana na mulangi. Papier boko. Apasoli mulangi. Tango afungoli ezala mokonzi moko alobi mutu akolokota mulangi oyo akomi mbongo na ye nyonso eza mutu wana. Ozoka ba? Amen. Akende na banque banimero de compte bambongo nyonso ekomami wana. Asigné na kombo na ye. Tango mutu wana lokoti mulangi afungola bola akomi riche. Amen. Alléluia. Pona nini Zamba akambaki. Amen.
bisika nyonso trésor na yo ezali nzambe akamba yo okozanga yango te ozobima makolo na ekokutana bato bakochange okanisa te baza bato ebele te motu kaka mo nzambe akotie liboso na ye obima okutana na ye lopango na yo eza na maboko ya motu lelo nzambe akutema wana lelo ekopesa ezalo musala na yo ekopesa bena yo akobenga yo parceke lelo motu wana kolala te nzambe akokamba bokutana na ye Amen. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Andimeli ke lelo nzambe azokamba yo lelo nzambe akamba yo bisika nyonso difficulté ezalaki nzambe akolumisa yo aya akuti badisciple après résurrection na ye basali tout balobi te alobi na bango bobwaka na côté gauche bwaka mnyama na bino ntango babwaki babimisi mbisi tala difficulté ya motu moko ezosila direction divine eza eloko ya motu ya même mpona kobala mwasi lelo okokutana molongo ezalo akopesa yo kimia na motema kaka lelo sabe direction divine yango nde epesaka kimia vi nyonso ezaki trouble lelo ezozwa kimia nazokamena motu wana nazokamena motu wana te ezalo Proverbe 23, verset 7. Tel est vos pensées, tel est vous êtes. Au cause de la monnaie, ne connaît pas ma yote. Alléluia. Amen. Pourquoi? Il faut s'engager à penser, à déclarer les paroles enracinées dans l'alliance. Zoa m'a commis pour l'alliance. Et comment penser là? Longola pensé que ça mobola. Et loko ya liboso ezo kanga bato lelo eza makanisi na bango. Même niveau nyonso za lelo eza makanisi na yo. Mais ceux qui ont révolutionné makanisi wana à travers maloba ya Nzambe lelo ozobika. Lelo ozobima. Pensez où ezali large et ko changer vie na yo, eza penser à Nzambe. Alléluia. Amen. Nous avons la pensée de Christ. Ceux qui osent la pensée à Christ, même l'université peut échouer. Amen. Daniel Bazoua qui m'a candidaté dans la Bible lobby, ils étaient devenus meilleurs plus que les sorciers et sorcières. Amen. À cause de la qualité à penser. Amen. Même ceux qui osent l'économie. Les problèmes. Amen. Aux autres penser ensemble. Pour résoudre le cas y a battu de l'eau. Amen. Pensez sur positif aux actes mettre et ça pour transformer vie na. Romains 12 verset 2 Bible. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Les lois au côté intelligence ensemble. Avec intelligence ensemble vous échouer. Mbongo ekozala na porter na yo. Amen. Misala okende kokoma j'ai l'honneur okomango te. Amen. Parce que penser na yo bakuluka ngo. Amen. Grâce à l'autre. Alléluia. Ba grand penseur nyonso baza batu ya minene. Amen. Amen. Longola makanisi ya moke ozalaki nango. O se limiter na tozo te ka po bana bani ya matembe. Siko kotongoka. Alléluia. Tala. Penser et changer comme le bamunoko. Amen. Banda kufungula munoko le bama kamba batamine ya mine. Amen. Pour le suma kamba le mutu yoso te. Alléluia. Même là teli na yo ko changer. Kolia na yo ko changer na munoko na yo. Amen. Alobi Proverbe 18-20 alobi les akaka ba oyo ba yibi koloba bien de ba ko rassasier bomo na ba na bango. Victoire ya bitumbesi la kana munoko. Amen. Ngai ba kuboma ngati. Amen. Alléluia. Ndoki moko ta ko senda ngai lo. Amen. Na ko kende nkunda te avantana ngai. Amen. La ta pensée ya Nzambe. Et ko transformer domaine nyonso ya vie na yo. Amen. Praise the Lord. Ozo bima le na témoignage. Amen. Ozo bima na témoignage. Amen. Évitez les paroles vaines. Ecclésiaste 7 verset 6. Bilo bele apa. Le bon makambo est transformé fini. Oui, ils allaient intéressé you. C'est pourquoi moni. Là qui peut me donc
ngana mwana kanduki. Amen. Nazana nzambe ya munene kati nanga. Amen. Défi ya kozanga koya nango te, mais na kolonga. Amen. Mais alors, arme-toi avec la bonne pensée, la parole de l'alliance. Loba yango tongo pourquoi? Plus ozo loba, plus c'est que ça s'accomplit. Parce que maloba ce qui est pimi et kozonga pamba te, il faut impérativement ekokisama. Mais alors, yozo penser à ça. Yozo penser à ça. Somme 67. Somme 67, verset 5 à 8, Bible de l'Oubli. Les nations se réjouissent et sont dans l'allégresse, car tu juges le peuple avec droiture, et tu les conduis, les nations sur la terre. Le peuple te loue. Oh Dieu, tous les peuples te louent. Alléluia. Yasuka, continuez à vous réjouir pour avoir les retours de ce que vous avez semé. Zala mutuya esengo. Esengo se suppose les actions de grâce et la louange. Esengo suppose que yo ozo kumisa nzambe. Ebele abatu kumisa kachiso nzambe te à cause de la situation bazana. Mais tu kana yebisa yo. Dans Luc 17, nous avons zongi et pas dans nzambe pour être amuna ki bola munanza nzambe. Quel que soit niveau aux alliés, banda kukumisa nzambe. Alléluia. Ozana ndaku ya muke, ulala kana etoko kumisa nzambe. Amen. Dere ya kusipapa ezate kumisa nzambe. Amen. Nzungu kaka mibale olamba na oyo kaka nzungu wana ndio ozolambela biloko nyonso kumisa nzambe. Elamba ya kolata ezate ozakaka na ngomoko kumisa nzambe. Amen. Kala mingi te esengo oyo ozomema na kukumisa nzambe ekoprovoke nzambe akota likambo na yo. Alléluia. Nzambe kala mingi te akosiéger baproblème nyonso. Somme 22, verset 4. Akoya kokota likambo na yo. Voilà. Moteme nyonso eyaki ma recharger de lui comme ça. C'est pas là. Même ceux qui n'ont pas collé à Kafufuna na Mungu. Makambo na zolo bizai. Amen. Biso tulie fufuna tondoro. Amen. Tamu zengani. Amen. Hein? Fufuna tondoro. Le nom volia aussi. Amen. Les voix ya mtu mwezo changer. Amen. Désolé mais mtu moko. Amen. Les lois za na mesa kulele te. Kala mingi te tonda nzambe. Amen. Nzamba ko pesa mesa carré. Amen. Ya 24 chaises. Amen. Hein? Bilei etondi na mesa. Banda na lokukumisa nzambe. Amen. Même esengo na motema. Amen. Eloko moko te tongisa makanisi na yo. Amen. Zalo. Televesi kozala. Televesi. Zalo. On va pas la mine. Amen. On va pas la mine. Amen. On va vous sans en merci. Nous ensemble. La famille aussi. Nous manzela. Ils ont côté sabiso. C'est le la partage na biso. Et côté sabiso na bozi na biso. Sans eux le polo ya pas na kozangate. Pour nous ce sont des pas yo. Dans le nom du sang de Jésus, nous avons ainsi prié. Les deux âmes qu'on a besoin de se faire. Alléluia. En tout cas, 5 minutes. Moi, j'ai un cafou. Moral. C'était de l'eau. Là, nous avons libéré. Faveur du colon. Amen. Nous avons libéré. Comme nous sommes avec de l'eau. Et nous avons la dimension assez. Amen. Ok. Nous avons 5 minutes dans l'eau. Tumokaza na instrument de transaction na bongo.
esengo esila na bana yo te na ezalo ok sanza na biso ezali na suka fortune financière eza partage na yo Amen. tikana mpe so secret ezalaki ya suka ya mokolo oyo ya fortune financière ezwa engagement ezokanga ezoloba kolo na kosumbelo télévision monene azopesa $500 azopesa 1000 lelo kozonga te sa engagement ozokanga be sala engagement na motema na yo na nzambe lelo okokota na mwa tout différent et honorer engagement wana ozokanga sala yango na motema na yo na nzambe azopesa secret okoyekala mingi te otandi mituka libanda oyo ya kodedikase ezalo mituka etandami awo libanda ya yo ayebisa ndeko moko kala nabi tokei kwesa l'évangélisation na kinkola pour la première fois zoya na chapelle tokei kinkola tobanda évangélisation de 10h à 18h na kinkola centre centre pe ambe nayebisa ye oya na 5 ayaka na fortuna soki fortuna 5 na dédicace a témoigné que okonzela ngai évangélisation nde alobaki yango tala ozozonga lelo lipambo esika bakanga vi na nzambe abimisi yo malere ya vi ya motu moko ezosila ye basi ya motu moko ezosila ye kende lelo nzambe akofavorise ye baporte ya bolamu na ezofungwama bisika baloka yo bango wana baloka ye lelo bakobetelo maboko nayebi bakobetelo maboko bakobetelo maboko konte ya motu moko ezofungwama na banke na pasa gouvernement akobenga yo atia bolamu na maboko na yo kombo na ye kokende sango bisika nyonso ndenge mpongo ya papa eyebani yawe mpe ezoyeba pesalo telema Merci Jésus. Au nom de Jésus, nous avons ici déclaré. Nous avons déclaré la bénédiction. Amen. Au comment la bénédiction de tous côtés. Amen. Au lali na mapamboni, au namuki na mapamboni. Au bimi, au zongi na mapamboni. Amen. Vous allez partager. Amen. Partagez le bonheur. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie et nous habiterons dans la maison de l'Éternel pour toujours. C'est mon année de briser les limites. C'est aussi mon partage en Ce que Christ. les yeux n'ont point vu, l'oreille n'a jamais entendu, ça se fera cette année. C'est aussi notre partage. Félicitations. Amen. Au Pamboulabi. You never disappoint, oh my God.